Bien-aimés dans le Seigneur, Nzambe apambola bino busika bozali, Nzambe asala bino du bien. Toko exhorté mukie na Hébreu 10 na 39. Bible za koloba, nous ne sommes pas de ceux qui se retirent pour se perdre, mais de ceux qui ont la foi pour sauver leurs âmes. Mais de ceux qui ont la foi pour sauver leurs âmes. Donc, oyo baza na kondima pona ko bikisa âme na bango. Toza te batu oyo ba mibendaka po bakende kobunga. Mais toza ba oyo baza na kondima po na kobikisa molimo na bango. Tozo mona na ba église eza na baka ekomi ebele mutu aye na église aye na posa moko boye. Alinga ke posa wana ekokisama. Akomi pesa te ya ndenge kesengeli ke mutu amipesi na prière, mipesi na ba sacrifice te. Ye aye peut-être ata na posa kaka ke azwa libala umeli age pusani. Aye na tango ya na église yango avanda umeli mingi amoni ke libala ezate ako se retirer abimi. Ake na église mususu a se retirer ti akokende pe kosala nini kobungisa âme na ye. Pona nini pona koluka posa moko boye aza na kondima te. Aza na kondima te ke eloko na zoluka na kondima na kosalela Nzambe, Nzambe akopesa nga yango. Mais tozoya na présence na Nzambe, tozoya na baposa moko boye ke kaka ekokisama kaka me kondima pe eza te. Soki mutu aza na kondima te koki kobondela na yo okomona pe résultat te. Pona tango posa na présence na Nzambe, il faut ozala conscient que Nzambe oyo aza Nzambe oyo azali, aza Nzambe oyo aza na bomoi, aza Nzambe oyo ayokaka. Nazala kondima ke Nzambe oyo ngana ndimeli aza Nzambe oyo aza na bomoi. Pona tango ozo pusa na présence na Nzambe, oza na posa moko boye, oza na confiance epai na Nzambe, okomona pe ke Nzambe asali na vie na yo. Mais na tango yo zoya nanu ozina ba posa na yo, ochango liboso, oza na kondima moko te. Oko se retirer après oke ko perdre âme na yo pamba pona posa moko boye kondima ezate. Oya kokota peut-être na mariage moko boye, oumeli pete okufi na yo. Pour nous côté na mariage mon pour la sentiment kaka na omeli nanga kaka age pusani kaka tika kaka na nini na kende kaka babalanga kaka okepeli balango omeli to okufi ou bien balango akufi. Pour nini okendaki na baposa na yo après oké ko se perdre. Et dans la ba mususu omonika na omeli mingi na mboka pasi bona boyetika kana kena ta voyage na kena ta na voyage ko sa nini kuna peut-être ekosimba ozo tambola oza na kondima te na kati ya bonzambe, oza na kondima te tango yo bimi eza ba mosusu kutu bazotika bandi ministère abandi yango ministère ezomata abandone yango akei peut-être voyage kuna kanisa kuna ekosimba tiki bandimi akei omona pe kuna kendaki o adindi na mai o akufi. Oh boy, donc à se perdre pour na ba posa de mo kondima izate na kati ya bonzambe kondima izate. Il faut ton dimela Nzambe, ton dimela iloba na ye, ton dima ke Nzamba dans Nzambe oyo asalaka. Mais na tango toza na kondima te, toko se perdre, toko bunga. Ozomona, Bible biso toza batu wana te. Oyo ba se retiraka po ba kende ko bunga. Namoni douleur oleki douleur babitu babonde pona yo babio ko bika na kombo na Yesu. Sana confiance epai na Nzambe wana ki Nzambe abikisaka maladi nyonso. Tant babondeli pona yo malgré douleur ezo sala nanu yo zo yoka yango sur place. Zala na kondima ke basi ba prier pona ngai naza pe na kondima ke na sa nini na kobika. Na tango za na kondima wana mona pe obiki. Même mususu obondeli pona ye douleur wana mona ebakisami douleur changer te ake se retirer ake pa banganga ya kisi banganga mokili bakende kochaye bakisi basele ba cérémonie po abika apo komona pe luku yango s'aggraver akufi.
Donc, à se perdre pour rien. Nous soit vendre mon média, ni nango ba prière, non ça la bani intercession, nazo ça la ceux qui ni une église, nga na zato protocole soni. Makamango ezo l'église ngo simbate na bo a se retirer ki na mokili, ba no ça vient ki ndumba. À côté na malade mo mabe akufi à se perdre âme na ye bungi pour nini pour à se retirer azana kondima te mais biso tozaba oyo baroki ko se retirer malgré problème, malgré situation. Bible soloba, c'est lui qui persévérera jusqu'à la fin sera sauvé. Malgré situation yo zanango, malgré douleur wana, malgré situation nyonso oyo komikuta na yango. Zala na kondima, persévérer na kondima tema na kata liloba na Nzambe lobi nini. Ozo proclamer la parole de Dieu na vie na yo. Zala na kondima ki Nzambe akosala, Nzambe akotika ngai te. Okomona pe résultat ya problème oyo zoluka. Que o se retirer, o perdre âme na yo pona posa moko boye bimisi yo libanda, pona posa moko boye abandonner musala na Nzambe o ngai na kena no na kena ofukonga ministère ceux qui na États-Unis, ceux qui na wapi so na Londres, ceux wapi. Est-ce que natango ki wana oki na baposa na yo oki pe na kondima te oki na yo kaka tiko kende musala oyo bandaki wana aussi sango te otiki abandonner oki kuna pe oki kuna pe simbi te obandika ti ki pasteur Esili ou bien omikuti so ina mai moko bozindi na oso na Turquie so nini histoire pe Esili o se perdre. Mais mutu o azana kondima ndimaka eloko atana no amonite. Nano monite ondimi ki kosalama nazoyoka douleur babondel mpo na ngai me nazoyoka nanu pasi wana me na ndimi ke nasi na biki tozondima po toyebi Nzambe aza Nzambe oyo aza na bomoi, Nzambe oyo aza Nzambe aza na asalaka tokoki kose perdre te mpo na baposa moko boye me tozala na kondima totelema kati na kondima tondimela Yesu tondimela musala ya Nzambe ya nguya tika te Nzambe apambola yo tondima kati na liloba na Nzambe totelema Nzambe apambola bino bopambolama Nzambe swacha so kondima na biso etelema lisusu na kombo na nguya na Yesu Kristo Nzambe amona bino apambola bino bopambolama dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amen, amen, amen.